Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Boutique Bijou d'or Mosi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or. Boutique Bijou d'or Mosi. Elengi. Ye nko na visa 3 ans na nko. Nakenda baboloko pamba te. Omoni yo ocrée problème sérieux mpo na obeta likolo makasi. Nga nalobela Fally na réseau, oui, nalobela eke naleki na succès, naleki na ora, naloba, mais ke poto na ye Fally oloba, Fally boloba. Nga nalobela Fally, nalobela ye nko nake poto na ye nko na visa 3 ans na nko. Nakenda baboloko pamba te. Na ntina musicien, na mwana ya star, na ntina musicien poto ya compassion. Nga nakomata na bino avion moko te, bainfiltré, bafantastin. Nga ntina ya na bino poto, namona neti basambwisi ngai, nasepela te. Yango nazongi, nasepela ata moke te. Osutukeli Fally lelo, eyaya, osutukeli Fally, eyaya, na ta oyo folofe. Bayisi biso tolobela bamusicien nyonso. Boya, boya, olobela bamusicien, bamusicien balingaka bino te. Yo kasi naoloba no mpo na Fally, nake nango wapi? Ngai na bino po kasi poto na nga nasepela, nasepela te. Nga bato nga nakenda prison mpo na bango, nga nayenda bango poto nzia mo. Kasi nasepela, nasepela na nga te. Mo teke nazongi, nasepela te, nasepela te. Passeport oyo nga na ya nango poto, efo yebango maestro moto asala yango, Fabrigas na nga. Nakende ya poto ya Fabrigas, so bazwa nga na corona te, me nazala deya na poto na Fabrigas, mpo bazwa nga na corona. Po première vague nazalaka, natikala na basekele. Ntango naki ozwa vaccin corona, nasali examen, babi naa na corona, yango natikalaka. Pour votre information, passeport oyo botie visa wana, maestro moto asala. Maestro atémoin, oloba yango, babiro maestro baoloba yango fia polele. Bamandia ti moninga nakemanda se nga na amanike na succès na internet ya ngai, ya nga nasalaka 1 million de vues. Nga bana poto bayebi ele Masasi Kalikile. Omoi teke na poto, Masasi Kalikile, la maman de Prince Babia, malchanceux. Aza boye, nga naokema nde musicien te, naokema nde succès te. Nga nde naya na poto na bino, baridiculizanga mpo Anjora atindi nga prison mpo na Fally. Jael, nga naokema nde succès te, naokema nde succès te. Moi, je suis Manike, bato balingaka nga. Nga napanzaka tempa ngai nde kisi na nga eza maloba na nga. Omoni ndenge oningisi Fally, nga na oningisa tia courant, yaya, na obeta courant. Omoni victime eninga na dossier na parquet esamba to balingai nga, baoyina nga mpo na kobwaka machacha. Nga naokema nde succès te, naokema nde musicien te. Yo kasi na wanga naloba na Fally, naloba na Fally Efanjo, naloba na ye mpe na Fally na plateau, na clashe émission ntina suka, nalobili na gaze ntina sisi na sisi na ye Paris. Omoi te na ye Paris, nazwi visa 3 ans, nazongi. Visa eza ya 3 ans, moto atriquer visa te. So totriquer visa, tobela faci papa. E tala, tokendaki, balobaki boye. Est-ce nga na braquer moto monduki mpo apiesanga visa? Nga nakende nganga te mpo bapianga visa. Nga nabomai bato te mpo bapianga visa. Ngai nde naza boye, ngai naokema nde musicien te, naokema nde succès te. Nga nde naya na poto na bino, baridiculizanga mpo Anjora atindi nga prison mpo na Fally. Na début ya année, na fin ya année, nake na bino poto. Donc mpo na nga eza humiliation. Naoloba lelo, bato nyonso bayoka. Omoni ndenge oningisi Fally, nga na oningisa tia courant, yaya, na obeta courant. Omoni victime eninga na dossier na parquet esamba to balingai nga, baoyina nga mpo na kobwaka machacha. Motu nyonso na otanga na mibali oyo elali na bango kaka na babiro, na obanda na wana. Ntango natangi mibali wana, basi na bango baosilika. Ntango basi na bango baosilika, na mati likolo yanga esi navanda na plateau, na clashe sur Fally. Oyeba yango, nasola bina bandela, na obandela, naokema nde succès te. Komo nanga Manike, nabeta 1 million de bato. Nga bawario balingaka nga te. Nga bato balingaka nga ba je suis Manike, bafani ya Manike nde balingaka Manike. Ngai, moi, je ne dépends pas de warrior. Pour ton information, yo soki oyaki warrior ya okeketila, nga na odépendre na bawarrior te. Na chaîne nanga bawarrior baza te. Wana nde baken Piana, Manike te, naokema nde te. Soki olingi kosambwa, ezala na terrain. Kosambwa ekozala na terrain. Omoni bajeune bosala papa na mwana na mwasi mona katikati na yo, moto okende baproposaki yo, yaka ya tosala biloko ya nzoto, okende kose sacrifier. Yaya, sacrifice ekoti, ebima te, ebima te. Yaya, ozwa eloko te, ebima te. Ti okufa na balabala na Paris, bapoignarde yo. Yo vino esuki bo yo, vino esili, oyebi te. Yo kende, yo de âme sacrifiée, yo déjà âme sacrifiée, yo yebi te, âme sacrifiée. Continue, continue comme ça, âme sacrifiée, yo de âme sacrifiée. Sikoyo motu asacrifie, motu akati yo kingo, ameka okatanga kingo, ameka ezo ngai na nzala mpanda bakingo ezongi, akati nga kingo, mama nzinga po ezoki pambita na lamuki. Âme sacrifiée. Nga naokema nde succès te, naokema nde musicien te. Yo kasi na wanga, naloba na Fally, naloba na Fally Efanjo, naloba na ye mpe na Fally na plateau, na clashe émission ntina suka, nalobili na gaze ntina sisi na sisi na ye Paris. Omoi na ye Paris, nazwi visa 3 ans, nazongi. Visa eza ya 3 ans, moto atrike visa te. So totrike visa, tobela Faci papa e tala tokendaki, balobaki boye. Est ce que nga na brakai moto monduki mpo apiesanga visa? Nga nakende nganga te mpo bapianga visa. Nga nabomai bato te mpo bapianga visa. Nga na travaille 8 ans na Voltaire. Nga naokema nde succès te, naokema nde succès te. Moi, je suis Manike, bato balingaka nga. Nga napanzaka tempa. Ngai nde kisi na nga eza maloba na nga, kisi na nga eza maloba na nga. Bapanzi sango na poto, badésactive visa. Bino nyonso bokomi kilo, bokozonga te. Ngai nazongi, nazwi ya nazongi Kinshasa mpo nalakisa bino ke passeport oyo nazweli visa, maestro Fabo moto apesa ye nga. Donc nazali deya na poto na nzela na ata Fally amema nga ndenge nayaka poto. Wata alinga amemanga, so boyebi te, Wata alinga amemanga poto na ye. Problème ezalaki na boyali na problème ya corona, c'est tout. Tala basemba, tala basemba oyo baokema nde gloire. Bino momoninga na diembelaka na succès Fally. Nga na succès na ngai ya nga, nga na biloko na ngai ya ngai na ye poto. Bozwi mama na kindimu Fally na podium, Fally alance yo, alance ye Manike Pwani po ayebi ke wana kipamvita, wana nde makambo, wana nde ndona, wana nde remorquage, amemaka force. Yo na concert ya Bruxelles, oke po ebaki nanga na beto bule, so grâce te, grâce nde moto abikisa nanga na beto mama na bule. Oke, olati sexy na hiver, olati jupe mokuse, malili, malati jupe mpo teka makambo, otekami te. Mais biso bato toyaki kutu, olata bilamba milai, nati Massimo Ducci ya molai, mais natekami. Nalingi na nga te mpo naza marié, naolambela mobali na nga ngulu na Kinshasa. Zonga avant répondre nga, ya orépondre nga na Kinshasa, ya kati ya orépondre nga. Place wana olala na diva, babengani yo. Lakisa chambre no olalaka na poto ti nano osala live na chambre te. Osala no live na chambre te. Lakisa chambre na yo oyo olalaka na poto. Lakisa no chambre, mbetu ndenge na bana. Olakisa mbetu, nalakisi placard, nalakisi biloko na nga. Lakisa ngo, lakisa ngo. Nga na okende na mafinga te, nga na okende na réalité. Nga na réaliste, nga na réaliste. Oh, yo moto oye 2 mois, 2 mois, 3 mois na epa Fally, ofinga, ofinga, obenga Fally tantine Fanny na hypocrisie. Mais nga ntango naloba na Fally, natanga Fally, na wangana te, na ndima. Oh, yo kasi na wangana mpo nini? Oh, tala petit oyo semba, mwana inceste. Baya youtubes, mwana wana bomona ye, bomoni wana alaa na mobali ya mama na ye, alaa na mobali ya ya na ye oyo amundele akufa. Ya na bango wana oteka makayabu, prostituée. Donc famille ya baprostituée balukaka na ville. Otangela ngai dibali aza na ntango nana boduga, na ntango nana boduga ayebi puissance na ngai. Amona nde mwasi ya mokonzi, mwasi ya mokonzi asambelaka, asanjola ngai, abi Manike wa Nzambe, Manike nazali na problème. Nana boduga ayebi, abi mwasi wana mystique, wana étoile de Salomon, wana mystique. Tuna nana boduga, aoyebi soki no te. Jael ye mpena na mystique kaka ndenge banda omela drogue wana kaka na kobeba. Mais basanjola ye na mwasi ya puissance ya mboka oyo mikonzi bafukamela. Mais mwasi wana asanjola Manike, ayesa Manike na ntina Dubai. Ngai na oke Dubai te, sombelanga voiture. Ye nazwa mbongo, apesanga yango ndamu ndamu. Yaya oyo nabeti yo eza kaka court métrage mpona olami ya mobali nanga telemi, ozwa long métrage. Naokema nde succès te, naokema nde musicien te. Nabotala musicien. Succès prince eza na maboko ya Nzambe, eza na maboko ya musicien te. Pour ton information, fi ya polele, yaya, hiver makasi opio ya. Wana zwa somba ata ya osomba. Ka eye na kati ya Matonge, maison de passage na biso. Maison de passage na biso yango oyo, maison de passage na biso eza na ba climatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso eza na Matonge na Irebu A37. Maison de passage na biso toza na ba appartement oyo ezali ya deux chambres, salon, cuisine. Tous les deux chambres wana eza na ba toilettes na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette. Toilette na oyo salle de bain na oyo na kati. Chambre oyo ezali ya pamba oyo eza kaka na salle de bain, okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre, salon, cuisine. Salon ezali ya monene, comme okoki koyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na balune ebele, toza na groupe na biso. Soki courant ekei, totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza na sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na Matonge, toza kobengisa bino mwana nyonso tu ya poto, benga numero oyo ozomona. Appartement, chambre, salon, cuisine. Bomoni kuna tozalaka na basani, toza na banzungu, toza na nyonso tu, congélateur, réchaud. Cuisine ya biso yango oyo, appartement, chambre, salon, cuisine. Cuisine na biso yango oyo, cuisine eza na espace ya monene. Toza na congélateur, toza na frigo, toza na micro-ondes, toza na cafetière, toza na nyonso. Donc eloko nyonso ezalaka na kati ya cuisine eza awa. Oui, appartement, chambre, salon, cuisine. Appartement, chambre, salon, cuisine. Appartement na biso bozomona oyo ezali appartement simple. Aire moko ekomaka mpe deux chambres, salon, cuisine. Appartement na biso ezali na eza climatisé, eza na télévision, totiaka ventilateur au cas où courant erechite, nde moto akoki kopelisa ventilateur. Toza na frigo. Appartement na biso eza propre makasi. Totia mwa garde-robe awa ke moto akoki kotia bilamba na ye. Eza vraiment na espace oyo bozomona oyo ekoki kokota kiti, tokoki mpe kotia mwa éponge awa, moto akoki kolala. Kiti ekoki kokota awa parce que ndeko moko ayaki awa, alingaki kiti te, tobimisi kiti, ekotaka kiti na mesa. Appartement oyo eza appartement simple, akomaka deux chambres, salon. Tokota totala deuxième chambre na ye. Yango oyo, soki olingi olouer yango appartement simple moko, soki olingi olouer yango appartement de deux chambres. Appartement na biso yango oyo, oyo eza deuxième chambre na ye. Yango oyo deuxième chambre oyo akomaka mpe appartement, chambre, salon, cuisine. Soki olingi ozwa yango mpe na appartement ya pamba, olingi ozwa yango appartement, chambre, salon, cuisine, ekomaka mpe appartement numéro 6. Toza na salon, salon yango oyo. Salon.